Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Tango na biso e belemi ya kokutana liboso na nkolo na bomoi na pokwa lelo po ete tobondela liboso ya kokende kolala basantu na nzambe bana na nzambe na bomo yango nde zala na mobesano ya koya ete liboso na nzambe liboso ya kokende kolala ete tobondela nzambe po ete biblia elobi ete il est doux et agréable de frères de demeurer ensemble. Bien-aimés dans le Seigneur, tant que vous demeurer ensemble, yangonde Zambé akitisaka mapambolinae. Bien-aimés dans le Seigneur, yangonde tozali awa ete to bondela ete to bandakola la pongi ya kimia to bandakola la pongi ete ya mitungi susute. Bien-aimés dans le Seigneur, yangonde tango zali koya boye et benga pe bande konsusu invité pe bande konsusu afin que tokutana ete to bondela ensemble. Prière et dépendant position nebike ezali en ligne ozalanda kunayo ete muto komona yo te mais respect pour Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, zoa position malamu salela temps ya boye programme ndekonanga ibatan oyo tozo kaba libonza epai na Nzambe ezana lifuti nango. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire que prière ezali investissement ya munene otozali kosala. Bien-aimé dans le Seigneur, yangonde mukolo ezali okokota na banque na yo ya prière okomona ndenge ekofuluka okomona ndenge eke okoganye ebele. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est pourquoi yaka kolembate tozali koya juste boye prete tozala toujours en forme spirituellement peut-être tant mongona zali koya akutake tozali toujours en forme ndenge ba équipe ya mukili ndenge armée ya mukili ba s'entraîner quand même guerre soki ezate mais même match ezate okomona ete ba joueur ba s'entraîner kake bazala toujours en forme. Bien-aimé dans le Seigneur, sans plus tarder ndekolanga Bible na yo pe ezala pembeni ete na place ya kokoma ezala Seigneur atindinga ingana forme bino ba disciple bozala ka batute ke bozo yaka bozo yoka pe tango zali koya il faut mona makambo ndenge tozali kokende po oyo ezali culte yango culte ezali temps otoyeke tobondela to adorer Nzambe toyoka la parole de Dieu ete to kende kolala na kimia yango ndekolanga sans plus tarder. Alléluia. Kanga misina yo place ozali ndekolanga banda ko bongama et tozo décoller ensemble to bandi ko adorer Nzambe Nzambe oyo abateli biso et journée mobima to komina pourquoi oyo Nzambe abateli biso banda le 1er janvier tina minute oyo ndekolanga tozo komisa. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu peux monter avec moi dans la prière? Alléluia. Ndekolanga est-ce que okokotika distraction ndekolanga est-ce que okokiko kanga télévision na yo? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, alléluia. Okomisi Nzambe Nzambe munene Nzambe na pomo Nzambe wa bandi bisika bileki likolo mobateli malam Nzambe wazali kobatela tozo ganga boye pwete tozana vie ya soki ba oyo bazake asa benda souffle na bango moye baganga esusu ezate nzoto kutu esepola bakoma mikuwa. Alléluia. Merci papa pwete soki yo tenga ipe natina koma mikuwa bandakala mais tu as permis que je sois encore en vie et ce soir na komisio na pamboli monene na yo elike ya basantu Nzambe ya bomo nanga Nzambe azali koloba likambo kokisa mipe le tout puissant ezali Nzambe oyo biso toyeko kumisa. Alléluia. Azali awa na pourquoi lelo totombola ye Nzambe asali les choses visibles invisibles akasoki yo batelite mo batele akobatela sepamba Nzambe oyo a permettre ete oya kokomati na mboka wana ozali wana kumisa ye Nzambe oyo a permettre ete okoma na age wana ozanango kumisa ye ebele bakoma na age na yo wana te ebele abotamika lelo kaka kufi mosusu akufi kutu na libumu atikala komona ta mokili te mosusu yina ne desa kufi. Alléluia. Tokumisa Nzambe oyo papa. Alléluia. Mon santo na lola bien-aimé tozali kotika pe le reste ya année oyo ete lolenga bateli biso bandeli ti mukolo alelo le reste ya année papa batela ngai batela libota na ngai batela bana na ngai batela peuple oyo mosungi munene papa batela biso kotika biso te munguna a écrasé bisoté. Papa, protège-nous, Seigneur, contre la fureur de l'ennemi, contre la méchanceté de l'ennemi. Alléluia. Azamabe, alinga bisoté, papa, batela biso.
Au nom puissant de Jésus, Tosi Samboula, Onakimia, Tokende, hey, papa, Koti Kabisote, papa, Mimonisa, Katnabo, Manabiso, alléluia. Seigneur, pardonne-nous, nous sommes tes enfants. Alléluia. Ma bénino salibo sang. Il est écrit que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Seigneur, pardonne. Ne te souviens pas. Alléluia. De mes désordres, ne te souviens pas. De mes désobéissances, ne te souviens pas. De mes iniquités. Alléluia. Ne te souviens pas. De mes arrière-pensées, de mes pensées négatives. Et le mettre dans le Seigneur, il est écrit qu'il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. A justifié, il n'a pourquoi aller au bon de là, l'ambelanga justifié, papa. Il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ, papa. Condamnation, mon côté, Zadikolo, n'a pourquoi aller l'eau. Alléluia. Malédiction, mon côté, Dikolo, n'a Ikolo. Alléluia. L'imisa effacé, nyonso. Justifié ngai na kombo na Yesu bien mettre belé di makila Yesu Masia et purifier biso et purifier bandako na biso banana biso makila puissance ya makila na pourquoi lelo est-ce que tu peux monter dans la prière puissance ya makila na pourquoi lelo nanda kunangai papa na ministère ensemble na peuple couvre-nous par ton sang Seigneur notre Dieu la puissance ya makila est accompagnée biso nambula papa au nom puissant de Jésus bien de maintenant le Seigneur non seulement la puissance mais il y a aussi la victoire nous devons déclarer la victoire nambula la victoire na makila na Yesu et accompagner biso victoire ya Yesu Masia accompagner biso papa becheke et landa biso isusute papa likolo bandoki likolo Satan likolo ya milieu nyonso mabe likolo ba problème toza nango tozo tatola elonga na pourquoi lelo totatola elonga na bana totatola elonga na kelasi ya bana alléluia bondela et na santé ya bana totatola elonga na santé na biso totatola elonga na nyonso tokosala mbula oyo papa elonga au nom puissant de Jésus-Christ alléluia bien aimé dans le Seigneur faisait bitozo be de la makila et tozo be la molimo santu na nzambe akamba biso apesa biso mayele abatele biso na vie chrétienne na vie de prière alléluia vie de prière na ngale mbate molimo santu toi qui fais de tes serviteurs de flamme de feu salanga flamme de feu exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille maboko na ngai papa et ça toujours pour na bitumba alléluia dès qu'on a beta maboko tanto beta ke zalaka bakake beta kana monde esprit alléluia na quartier wana ba yoka ke masake betaka minduki ya minene betaka wana utaka pe bandoki bako ke nanda kwa Philippe yango je makambo ezali ko salema demo bako vanda tena ndako wana au nom de Jésus mo santu na Nzambe kambanga papa nambula oyo na lembate na sala musala na yo papa peuple oyo pesinga ba lembate pelisa moto kati na bango au nom puissant de Jésus-Christ baïnon ce diable à retenir papa libérez bango au nom de Jésus le Saint-Esprit de Dieu Kamba biso regarde cher Saint-Esprit si je suis sur la mauvaise voie conduis-moi sur la voie de l'éternité conduis-moi sur la voie de la victoire conduis-moi sur la voie de l'élévation conduis-moi sur la voie de la réussite conduis-moi sur la voie Seigneur de la bonne santé alléluia au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, acclamons le Seigneur. Qui tu n'as vu son anécilité, première partie est sili. Tokoyoka, liloba n'ensemble, nasima koka, liloba n'ensemble. Bien-aimés dans le Seigneur, toko kote na prière agressive. Pe toko tika, butu na biso, na maboko n'ensemble, awa. Tozali koya na ma prière, batu ba lembate, awa, tozali koya. Ete o kasumuka na prière, ndekolanga. Mettez au bon de la nakolembate de konanga. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Namiko na pokwa lelo. Ezali. Ndekonabino. Papa Philippe. Nazali awa ndekonanga. Pwete nakambayo. Na prière oyo. Soki nano. Osabonate ndekonanga. Ozozelani. Stala YouTube azola kisanga. Bozatala groupe. Bate bela. Mais bosabonate. De konanga bo s'abonner ko banga mutute de konanga sala pe commentaire na yo na langue oyo monique koko sala bo like tango za ya kokota prière donc ya liboso bo like nanu kwete soki ke bozali ko like YouTube
akosenti yango akotina yango pe ye moko epa bato mosusu ndeko na nga yango tosala bongo po ete mosala oyo ekende liboso ndeko na nga bo partager attendere tozosola boye koki pe ko partager otindela yango pe ndeko mosusu ou bien na ba groupe ya Facebook oyo bozali wana o partager yango na groupe wana po ete bato mosusu bamona yango ndeko na nga yango bien aimé dans le Seigneur sans plus tarder tokomi na moment ya koyoka liloba na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi moment ya koyoka liloba na Nzambe, liloba na bomo, liloba oyo esala oyo ezali komonana na ezali komonana te. Bien-aimé dans le Seigneur, sois prête ya koyamba liloba na Nzambe. Nzambe asangisi biso na pokwa lelo autour ya liloba na ye pete liloba yango nde mutu ekopesa yo kondima, car la parole de Dieu nous dit que la foi vient de ce qu'on entend, vient de la parole de Christ. Yaya soki ke ozali ko yoka liloba na Nzambe te, esprit na yo ekolia te, esprit na yo ekokola te, soki pe okokola te, moyen Nzambe a confié yo de grandes choses ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de napokwa lelo ndeko na ngai zwa Biblia na yo, zalaka na habitude ya kotanga Biblia na yo, ndeko na ngai télécharger yango na téléphone na yo, télécharger yango na ordinateur na yo, ata kukutu online ezali en ligne ba Biblia ezali ndeko na nga ezali très important ya koyekola maloba na Nzambe maloba na bomo po ete soki okolite moyen Nzambe a confié yo de grandes choses ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, encore une fois nazali koya boye pona ko exhorter yo pokwa nyonso ete linga liloba na Nzambe azali ko regretter, azali ko s'indigner ke peuple na ye ba lingi koyekola te. Peuple na ye elingi koyekola te, yango nde lokola ke ozali koyekola te ozali détruit, bakoya baséduire yo, bakoya ke bapakoli mafuta bakoya ke na enseignement o vérifier te nyonso bakoyebisa yo ke oko avale yango ndeko na ngai ko avale nyonso ezali koleka te po ete basali ya lokuta bazali mingi tozokebisa boye mpona nini ndeko na ngai po ete basali ya lokuta baza ebele. Na Biblia elobi ke ntango église ebandaki bandimi ya bere babandaki koverifie po ete bamona ete nyonso bazali koyebisa bango ezali ya solo ou bien ezali ya solo te ndeko na ngai. Yango ndekolo alobaki na Josué ke Josué buku oyo elongwa te na mnoko na yo, buku oyo nazali ko exhorter bino boye ndeko na nga po ete okoma na amour ya parole de Dieu, po ete po okola po ete o vivre changement na bomo na yo. Yango nde alobaki na Josué ke buku oyo elongwa te, elingi koloba te ke ozwa livre okotisa yango na monoko, elingi koloba ozwa buku wana okotisa yango na mutu na yo, na bongo na yo, na entendement na yo, na intellect na yo, kotisa maloba na Nzambe evanda. Yango nde pe ochango na misala me lelo tozomona ke mingi bana Nzambe ke tozobenga bana Nzambe tozali kotia maloba na Nzambe na misala te. Yango nde tu auras du succès. Yango nazo lakisa bino boye ezali ba recette, yango nde recette oyo ke yo pe omeka yango ndeko na nga ozala moyo kikaka te me omeka yango ke non parole oyo evandela yo ndeko na nga, parole oyo ke ni obanda kotanga yango ke yo pe osala yango po ete alobaki na bayekoli allez faites de toutes les nations des disciples, comme un disciple peut être au vivre la main de Dieu na bomo na yo. Mais aux disciples en ndenge nini ozanga Bible, aux disciples en ndenge nini otanga kate o revoya kate ba matière na yo na ndaku, aux disciples azali mwana kelasi, oza mwana kelasi ya ndenge nini, est-ce que ozana okomaka wapi landelaka mate wapi ndeko na nga ba prière te ndenge ke na tango na biso ke tozali ko privilégier kaka ba prière. Bien aimé dans le Seigneur, prière en mopé, il faut y ko la mopé o ba ndengani ba priaka o prier malam peut te ba ko ba kende ki et pas Seigneur que Seigneur
apprends-nous à prier. Pour bamonaki nyonso onkolo asalaki bazokoka. Mais pour la prière, les alliés eloko mokope, il faut que yekolango susu. Bien-aimé dans le Seigneur. Maintenant pourquoi lelo, bien-aimé dans le Seigneur, tous allez kozo ba Bible na biso, tous allez kotanga namukanda Juge chapitre 6, commanda verset 1 tina 4. Juge chapitre 6, verset 1 tina 4. Bien-aimés dans le Seigneur Bible et le Bible, les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel, et l'Éternel les livra entre les mains de mendiants pendant 7 ans. La main de mendiants fut puissante contre Israël. Pour échapper à mendiants, les enfants d'Israël se retiraient dans les ravins, dans les montagnes, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Quand Israël avait semé, mendiants montaient avec Amalek et les fils de l'Orient, et il marchait contre lui. Il campait en face de lui, détruisait les productions du pays jusque vers Gaza et ne laissait en Israël ni vivre, ni brebis, ni bœufs, ni âne. Bien-aimé dans le Seigneur, awa tozali kolobela, tozolobela mikolo eleki tolobela pona Gédéon, mais tozongeli awa pete toyebake makambongo ange de l'Éternel akende kokuta na Gédéon et bandaki ndenge nini. Bien-aimé dans le Seigneur. Yaya awa ngai na yete ke puna ya ko kamba batuba lembi sanzoto ke non zamba yebi zamba kosala. Non, bien-aimé dans le Seigneur, nous devons combattre, mais avec Dieu nous devons combattre. La Bible nous dit que avec Dieu nous ferons des exploits. Tout ça, l'exploit dans Zambé, bien-aimé dans le Seigneur, avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Awana pourquoi lelo tozali kolobela l'histoire ya bana Israël na Koloba, nazali kolobela na pourquoi lelo pona tina ya bana na Nzambe ba oyoke ba bandimela Nzambe ba oyoke ba banga kan Nzambe ba oyoke ba mimpesa pona Nzambe kote lelo na ba église tozali komona e makambo ezali kosalema ti lelo kosala masumu tokolobela tina ya péché na pourquoi lelo bien-aimé dans le Seigneur les conséquences ya péché na bomo na biso ezali très néfaste ezali ke ekoki ko entraîner vie na yo bien-aimé dans le Seigneur okoki Kokufa Mokiletikali, bien-aimé dans le Seigneur. Dans verset 1, Bible le dit que Bana Israël, ba Christo n'est-il n'attend na lelo, basali oyoke et sepeli sa ki nzambe te. Bien-aimé dans le Seigneur, na pourquoi lelo, nini oyo salaka oyoke et sepeli sa nzambe te de konanga, nini salaki elin kolobake kosumuka. L'Éternel les livra entre les mains de mendiants pendant 7 ans. Et Arabalobite que Satan mutu a livré Kibango. Et Zali Nzambe Yemoko Yaya Shikot Mususu ok bisoto Zwaka en tant que banana Nzambe et pona kiteti na biso pona ke kozanga koyoke la Nzambe et 8 ans que pas na Nzambe Yemoko papa. Alors que lokola ke basumu ki basali masumu Nzambe a livré bango na maboko ya banguna ba mendiants pendant 7 ans. 7 ans il y a souffrance. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est 12 ans, il y a souffrance, comme sous ces conséquences, il y a masumo, il y a désobéissance, il y a comportement, mabé en tant que monde ensemble, tu ne peux pas te comporter de la sorte, mais toi tu te comportes pire même qu'un païen, bien-aimé dans le Seigneur. On dit, Bible le dit que Nzambe Yemoko a livré bango, namaboko ya bamandian. Mais Bamandian, la main de mendiant fut puissante contre Israël. Dès qu'on a ce qui aux alikoyoka, ce qui nous semble nous livrer, yaya, naïbisakaba tout le temps, si si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bien aimé, dans le Seigneur, c'est ça, c'est ça le verset. Que si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Zamba koko telayo, zamba kobundelayo, et ça la balobi que Satan est moqué, ça la que bakolite naïe, zamba akoko telayo. Mais awa, bien aimé, dans le Seigneur, tikane na tout nayo, et mais si Dieu est contre toi, nana koko telayo, ndekolanga.
Et Kokota en conflit, non embêté. Alléluia, tu dois te soumettre à la parole de Dieu, Ndekolanga. Si Dieu est contre toi, nani oazana pe makutuke aya gobundi sanzambe toi libérer yo. Hazate, bien-aimé dans le Seigneur. Yoka était la main de mendiant fut puissante contre Israël. La main de Ndoki, la famille Nabino est comme plus puissante. La main, il y a ba domination, ba principauté, il y a ba esprit méchant, il y a stérilité, il y a pauvreté et comme il faut dominer yo Ndekolanga. La main, il y a tout là. La main, il y a pauvreté, il y a misère, il y a souffrance. Et ça dit que dominer les colonnes, aux hommes que ba vie na biso ezobonga kaka te bien-aimé dans le Seigneur. Tozo kila mingi, tozo prier mingi, mais l'autre mon côté, ils allaient changer. Pour échapper à Mandan, les enfants d'Israël se retirer dans le ravin de montagne. Pour se retirer, il y a moins de gens qui se retirer kaka na ba location familiale, se retirer kaka na ba mike kaka wana, et comme kaka mike wana, ou de comme ko ele nango, yango ibomi mabala, se retirer wapi na ba incompréhension, et comme kaka zomona kaka mabe kaka ya mobali na yo, zomona kaka mabe kaka ya mwasi na yo, aza mabe mwasi opeza, mwasi mabe penza, mobali opeza, mobali mabe penza. Ya linde masumo nde mutu ezali ko komisa batu bongo ozali ko se réfugier wapi. Il dit se retirer dans les ravins des montagnes, dans les cavernes, sur le rocher fortifié, bien aimé dans le Seigneur. Mais quand Israël avait semé, Madame monté, il y a la conséquence, bien aimé dans le Seigneur. Tant que Israël a semé, bama bayete. Tant que c'est comme que tant que yakobuka, bakomiko ya bamanda monté avec baye bangomoko bamanda kakate, bamanda bazu bamalek, non seulement bamalek, bazu ba fils de l'Orient, il montait contre lui, bazu monté. Bazala bamanda kikoya ébélé, bien aimé dans le Seigneur. Yamwende uzomonake bitumba ozanango. Ok, nzambe abwakisi yo elingi koloba ke non soki kosumuki nzambe atiki yo elingi koloba ke nzambe abwakisi yo yaya soki nzambe abwakisi yo ndekolanga yango nde monde ya ténèbres basepeli basote basali fete balobi ke esili tokopanza ye Verset 4, il campait en face de lui, détruisait les productions du pays jusque vers Gaza et ne laissait en Israël ni vivre, ni brebis, ni bœuf, ni un. Yamonde, diable tango siko ayaka kat na bomo ya motu na Jean chapitre 10, verset 10, partie A, et le voleur ne vient que pour dérober. Il ne vient que pour détruire et pour égorger. Bah, trois verbes, wana, bien aimé, dans le Seigneur, il faut retenir un mot malamu. Dans le temps où diable akoya, aibio sengo, akoya, aibio libala, tango, aibio libala. Dans le libala, wana place aux awana yo, kansi que zana libala sekenda, dans le bozo betana mitu, dans le séparation, divorce, belé wana, les alliés, bah, libala kala. Bien aimé, dans le Seigneur, akoya poete à détruire, détruire libala na yo, vous allez qui bien à mobile, bozo cannabis, à panzibino, bien aimé, dans le Seigneur, akoya poete à égorger, aba, munguna kokola, sayo na se, au monde que, dans zela mabala, rebelle, bakufa, dans zela mabala, bien aimé, dans le Seigneur, yangonde, n'a pourquoi lelo, toye kolobela ponatina, et il y a l'isumu awa tomoni balobi ke bandaki ko détruire babanda ko tikate na Israël et na maboko na yo wana ekomi kaka posimba 1000 euros ndekolanga ya posimba ta 500 euros ezate basi ba pia yo basi ba détruire yo banda kala yango dezomona ke les debout ozoko kangote kokoma tina suka moi ezali ko simba te makamyo so zali ko sala ezali ko simba te conséquences ya l'isumu nzambe soki abakisi mutu. Le péché nous éloigne de Dieu et nous rapproche du diable. L'isumu est inakabiso ke tokoma musika na nzambe mais tokoma na kan ya diable, tokoma na porte ya diable, tokoma na lupango ya diable, bokomi ko vanda lupango moko na diable. Ya kima l'isumu banga l'isumu conséquences ezali catastrophique et likolo ke non couverture spirituelle elongwe, protection elongwe, bénédiction elongwe, l'isumu et kimisaka bénédiction ya nzambe bien aimé dans le Seigneur.
Alléluia. Les péchés peuvent entraîner même de la mort physique. Au coup, il y a une histoire dans des jours, Tobosaniyo, Ndekonanga, yango de banga lisumu, Ndekonanga, petit, ezaliba, enseignement, ezali, kopé, ça m'a l'église, t'es tiqueté, biso, prédicateur, évangéliste, toté, bino, to, l'axabino, makambo, oyo, Ndekonanga. Donc le péché empêche la bénédiction de l'Éternel de nous parvenir. Alléluia. Donc, le péché entraîne la pauvreté, la stérilité, la souffrance, la misère, le divorce, bien aimé dans le Seigneur, la maladie, la mort physique, conséquences tellement catastrophiques, bien aimé dans le Seigneur. Donc, le but que tous les gens qui ont Gédéon, mais tous ceux qui n'ont pas ça, et que conséquences à Makambo, et banda qui n'ont bien aimé dans le Seigneur. Donc, et tant que nous sommes yaka, oyoka, l'obéissance, tout le but qui a un ministère, tous allez privilégier la parole de Dieu pour la nuit, la parole de Dieu est révolutionnée, yo, et tous allez recette, toi, na que yo, ok, de ce que, oh, la mangope, yo, moko, kena, mais le but que non, et ils sont lisumu ekabula kamutuna nzambe lisumu ngo kutuni likambongo ni cher Saint-Esprit aide-moi à vaincre le péché, à vaincre mon corps. Munoko bamsusu ezali kaka munoko maloba kaka ya ko blessé batumba mususu kaka comportement mabe penza ya respect et ça te ba incompréhension au moins mabala mususu ekufa kaka kapona incompréhension kaka ya pamba. Na bisa bino jour mususu ke non moi si moko na mbale babunda bitumba bima makabona kapona dentifrice o kaka pamba oke mobale alobi ke non basimbaka bandana sewa na simbi na se mais au fini et bimi moi ça alobi ke atako na simbi na mutu na fini ka boye sala et l'autre côté etale long etale mutu kutu yokuto zama yelete nani azama yelete obenga na zama yelete bien aimé dans le Seigneur bitumba bandi et que Koswana et Bandi au monde qui batu bakaboni ndekolanga net ya boy to batu ni bino que non bokaboni ponani et beaucoup de place à rebande la qui kopesa raison au bokaboni et ndekopona identifier ba incompréhension c'est ça la conséquence il y a l'isumo aucun zambe a rejeté yo napokalelo na le bébé pona banana nzambe o ke bandi mela nzambe o ke babanga kan nzambe yango ndekolanga soki ke uzali nzambe kima masumu tika mabe tika motema mabe tika mabe nyonso tika kindumba tika moibi tika kindoki tika koyinana bien-aimé dans le Seigneur peut-être mona munene na nzambe yango nde mikolo nyonso tozolobela kaka makamba Gédéon yango nde tozoya na mapoint moko ya poko alelo ezali sur le péché conséquence ya péché ezali catastrophique au nom de Jésus. Bandiko kumisa nzambe to pamboli nzambe pona maloba otoyoki napokwa lelo. Merci Seigneur notre Dieu pour nous avoir réunis autour de ta parole. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Alléluia. Dekolanga ikolala te to bondela nzambe tozo kumisa ye alobe biso pete biso to bongisa. Alléluia. Zambe unene kombo na yo kumama kombo na yo esanjulama pona maloba otoyoki napokwa lelo. Alléluia, Nzambe na bikama, Nzambe na mbuya nyonso. Merci Seigneur, que ta parole habite en nous abondamment, que ta parole habite en nous dans toute sa grandeur, dans toute sa puissance. Alléluia, que ta parole habite en nous dans toute sa révélation, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Nzambe, evandakatna bomo na yonde konangai, car la Bible me dit que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Et Tozo Kumisaye, car il est aussi écrit que au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Il a ensemble, yango de mutu sala, onyon se tozali komona, na wezali komona na te, Tozo Kumisaye, maloba oye banda katina bomo na biso. Au nom puissant de Jésus.
bien-aimé dans le Seigneur, tu vas dire qu'on invoquer le Saint-Esprit de Dieu. Namaloba otoyoki, napokwa lelo, ezali ponatina, yali sumu, ete tozobo de l'etembo musantu, pesanga makasi, ya kolonga masumu, mais libosa kosenga bode musantu, mokola mokwazo fongola motema na ye epai na nzambe. Cher Saint-Esprit, Seigneur Jésus, napongoli yo motema, napokwa lelo, kota kati na ngai, vanda kati na ngai, sois contrôle ya bomo na ngai, que ton règne vienne, règne kati na ngai, dékolanga soki Seigneur a régné Katinayo, a détruire puissance Seigneur sur Masumo. Et Seigneur, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Alléluia, Papa. Au règne Katinabo Monanga, soit contrôle, ya corps, ya âme, ya esprit Nanga. Est-ce que tu es là pour prier avec moi? Monte avec moi dans la prière. Ne sois pas distrait, ne sois pas distraite, ma soeur. Alléluia, toujours bon de l'ensemble. Nous sommes devant celui qui a créé le ciel, la terre et les sources d'eau. Alléluia. Papa, soit contrôle, il y a nyonso. Soit contrôle, il y a nyonso. Soit contrôle, il y a émotion, il y a pensée, soit contrôle, il y a conscience, il y a inconscience, il y a subconscience, toujours bon de là. Et que le Seigneur a soit contrôle, il y a nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Que nazali côté de ma porte, nazali kobeta o nani akofongolanga, nani akokota, dekolanga fongola Yesu Masia, motema na yo na pokwa lelo. Bete yende muto akopesa makasi akolonga masumu. Alléluia. Alléluia, Papa. Alléluia, kota. Papa yaka Jésus, Jésus. Yaka katina bomo nanga. Banda katina motema nanga. Mungu na azo ata yota mokote. Alléluia, Dieu c'est à la sous contrôle na yo. Oui, Seigneur. Et ça c'est tout zombie la mori musantu na zombie. Apesa biso makasi ya kolonga masumu. Cher Saint-Esprit. Alléluia, pesa makasi ya kolonga masumu. Sois contrôle ya nyonso. Mori musantu na zombie. Mori musantu na zombie. Sois contrôle ya nyonso. Ndekolanga. Banda epai na biso te. Banda apotre Paul alobi ete. Mabe oyo kutu na lingi te yango de nazosala me bolamu oyo nga na lingi ke nasala bolamu me nazokoka kosala te. Qui me délivrera? C'est Jésus seul qui peut nous délivrer de la puissance du péché. Alléluia. Bondela, Seigneur, délivre-moi. Pour que le cas pour la délivrance soit ni. Bondela était, Seigneur a délivré la puissance. Il y a du soum, il y a monokona wana, et va d'ako kangama, on va d'ako kata batumangala ma bête. Alléluia. Ozala motema moto lisusu te. Seigneur rendez-moi toi koki sayo. Seigneur délivre-moi. Alléluia. Na moyibi wana soki totie na exemple ya Paul elikoloba ke nalingi koyiba te nozokona kaka osokei oyibi nzambe na ngai nazokoka te. Olingi kofime te ozomona ke ozofime kaka. Seigneur makaya oyo na makasi na yo okoka te. Bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur délivre-moi. Na puissance non c'est à masumu. Délivre-moi. Obéir la délivrance. Obéir la délivrance. Ça c'est obéir. Ta parole nous dit que sa parole est comme un marteau qui brise le roc. Alléluia. Obéir la marteau ensemble. Jérémie 23, 29. Okomona yango que parole ensemble. Et ça le la marteau. Papa, utilise ton marteau pour briser la puissance du péché. Katna bomolanga. Ete nakoma ete bolamu onalingi kosala nasala ngo mais mabe onalingi kosala te nasala ngo pete. Alléluia. Marteau na yo ebroyer nyonso yaya yango destina ozali kosala ete ma prière na biso ezala na impact ata moko te résultat moko te yaya tant que ozali ko vivre na maso boyoki na matin de toyoki te boyoki la révélation wana. Le péché nous éloigne de Dieu. Alléluia. Mais le péché nous rapproche de Satan. Yaya, ok, au vent de l'oupan, on a Satan. Ou bien, ok, au foot de l'oupan, il y a Satan. Yaya, à quoi écraser yo. Ou bien, au vent de l'oupan, on a Satan. Quand on décide que nous faisons ça, la masouma, et dit que l'oupan, et ok, au foot de l'oupan, Satan. Ou bien, ok, au vent de l'oupan, il y a Satan. Ou bien, au comique camarade, il y a Satan. Et yaya, hako panzayo, hako ibayo, et hako bomayo. Alléluia. Kolinga masumu te basumu eza poison pour na biso ba chrétien poison et koboma yo
elalisi yo na se kende kokutana na mwasi ubie na mobali waza na sida soki okozwa yango te ke po osambelaka yaya Alléluia, biso awa ezali place tozali ko mettre l'accent sur la parole de Dieu pour être mutu akeba oh boko pambola na masumu non et ko salema te au nom de Jésus cher Saint-Esprit et ça marquasi ya kolonga délivrance totale pas délivre-moi les kopolo aluka délivrance mais yo lingi ko luka apôtre mobimba wa kutana ensemble tête à tête ko kasate ke poete to kutana na Yesu et makamnyo se silika mbala moko balukela kango délivrance il y a puissance il y a masumu et masumu et la ressource na pouvoir et na ebisa bino ke loboko na ezala ki pona kokaba passé mais Seigneur tanga bukango loboko koma pété yo zaka loboko flambo okabaka côté la famille na yo mais côté ya mobali wana de moteme telemi côté ya mwasi na yo wana de moteme telemi wana osana musika buka yango ete koma ete olingo tinda na famille ya mwasi moteme zotuta yote zotinda na famille ya mobali Gaston soit 30 oyo tinda mama na bino yo ser moto pesi mobali wana nde okomi na place omoni kutu etouche nango yo te kutu okomi kutu ke omoni mama mikolo botindeli mbongo te akalisi ke mama na bango doka nde mama ya mobali totinda moi fenti moko ezala totinda yaya yango nde makambo oyo nsamba azolinga soki tobongisi bongo yaya bénédiction ekokoma automatique quand le péché nous éloigne de Dieu maintenant le péché ezali mpe ekimisaka bénédiction le péché ekimisaka bénédiction de konanga Alléluia. Mabota ozoluka wana na motema mabe na yo wana yo kanisike ozwa mabota dabla akofunda kaka akitele biso na musala kaka ya kofunda viki Clémentine yo zopesa ye mabota na motema mabe wana ya motema mabe na yo bloquela yo libala bloquela yo mabota bloquela yo mukanda motema mabe wana kaka. Alléluia. Au nom de Jésus. Qui impolitesse na yoana. Seigneur a vu que opesa enani mubali. Abana ofinga mubali. Abana obundisa mubali. Yangonde ya. Évangile elengi ya évangile yango ana ke bongisa nano dekolanga bobiba na ba évangile ya église ke recevoir boko pambolama mais bazo yebisa bino te ke masumu de mutu ezali à la base. Alléluia. Masumu suse ezali ke osala ngo mais confessa te tilelo confessa te yaya olongola bazembe okonfesa yango apika yo moko olongola bazembe oboma bato yo kasi ke bapria na yo personnel wana ale kutana na mosala na nzambe ko kutana na mosala na nzambe konfesa yango ke papa alongola 12 zemi. Alléluia. Bana wana baganga kaba balukaka yo okonfesa te liboso ya motu na nzambe yo kasi ke bapria na yo mikuse wana kango de nzambe yaya toyebi makambo nzambe ndenge ezali te yaya naye kokipabilize mosu te me naye po ete moko na moko assez conforme na eloba na nzambe. Merci Seigneur notre Dieu oyi mosantu na nzambe délivre-moi abanda kosala malamu yaya mosala oyo ke Seigneur abikisela biso ezali ke ntango ke abikisi biso po ete topratike babonne œuvre mais œuvre na yo ezali malamu te yaya œuvre na yo ezali malamu te nzambe moya pambola eza te orekonetaka bafaute na yo te yaya yo monsieur la raison dans la raison ozalaka kaka na raison na place oza na tort yaya wana to changer nzambe. Ma Bible me dit que la justice et l'équité sont la base de ton trône. Nzambe ya justice a favorisé yo yaya wana okosi yaya changer langage changer comportement kima masumu mena makasi na yo moko tebelela molimo santo na nzambe ekolanga misalaka autodélivrance ntango nyonso po ete soki relation na yo ekomi malamu na nzambe nyonso ekotikali ekose décante facilement boulevard ekofungwama likolo na yo liboso na yo autoroute ekofungwama liboso na yo komona de grandes choses tozoluka ba grandes choses basite que tozozwa te mpona yo mpona le moi ngai égocentrisme le vrai homme papa marteau na yo
ébroyer égocentrisme la kesi ke yo kaka bimo na kaka yo kaka enga soko lobi enga na kozongi soko sakani na fingi ya yo kabalangage ya ba paye ezana na monoko na yo ti lelo ba promo ezana na monoko na yo ti lelo ya yo nde obonga loboko na Nzambe non loin de là. Makambo oyo tokotanga balobi ke tango kaka ke basalaki oyo esepelisaki Nzambe te Nzambe alivra bango na bamandia baya na bango moko te bazwi bafils de Loria bazwi bamonite bazwi banani yango nde baza ebele oyo bazali kopie biso mpo na nini mpo te totango tozosala oyo ezosepelisa Nzambe te Nzambe atiki biso elikoloba ke la couverture spirituelle eza te yaya. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que vous avez matoi de konanga, il t'a makambo o na misala, ce qui vient à changer te, wana de to changer Nzambe, mais moi peut de changer Nzambe. Et ça te justice Nzambe de moto, e bloka mukanda, e bloka babota, e a livra yo atika, yango de cho, ba cho ya kuna na chela ba wana ba vandi ba lobi nanya to mukanda, pour mon place à jouer, nana bota. Ce que vous voulez, c'est que vous pensez que vous avez commis misa. Et ya kana basoso mibale na basipa misa tu na boye. Oya kokota na makolo po bota. Ya banande. Et surtout ba oyo bosi bo sala bongo bo pesa nzela na diable te konanga masumu yango na bokoko ko sala susu bokoko de osambelaka. Metile lo la singa wana na loketo na yo. Seigneur batine ngaya yebisa yo. Alléluia biba na bokoko po ete opambulama. Alléluia. Au nom de Jésus, bien-aimé, dans le Seigneur, toujours côté si on a plus prière, il y a autorité. Alléluia. Et la Bible nous dit que le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable. Au nom de Jésus. Si on a ma sainte union, on a confessé, si on a côté bitumba. Vous allez détruire les œuvres du diable. Katina bombo na biso. Seigneur Kalobakina Ézéchiel, moi na mutu, prophétise le feu, déclare le feu. Yangonde Kolobate ke omoto, moto epelate, lobake nazo pelisa moto. Seigneur, yemo comme toi loban Ézéchiel, déclare le feu, prophétise le feu, je prophétise le feu, j'allume le feu. Et va d'accord, consumer, et vraiment sur la diable, et consumer tout ce que l'ennemi m'a imposé. Et moto ensemble, le feu de Dieu, papa, yo bengami feu de voix, moto na pelisi, et koufate, ni salagnon sur la diable, un blocage nyonso, yangonde likambuna yonde kolanga yonde mutoye biango, et atiko banda ko cité likambongo, ke ezika la moto, banyongo, alléluia, ezika la moto, pauvreté, ezika, stérilité, ezika na moto, alléluia, célibat forcé kotula, ezika na moto, alléluia, nini yango pauvreté, ezika na moto, yaya dekola ngayo de moto, ba blocage, ezika na moto, moto na zombe tumba kanyonso, na tambo ya Elie, etumba mai, etumba mabanga, etumba bakoni, etumba ba sacrifice, eziki sakanyonso, etikara eloko te, papa nyonso oyo munguna, atiela ngai, yamba moto, ezika, ba limitation nyonso, alléluia, ezika, ba échec nyonso ya vie, ezika, ba négativité nyonso, moto na Nzambe, alléluia, ba anomalie nyonso, moto, et déclare le feu, le Fils de Dieu apparu, afin de détruire les œuvres du diable, et vraiment sur la sorcellerie, la famille, nanga, bisika nyonso, bango ba kuta na kaba, mesa na bango, ba communication, nyonso, ba prison na bango, nyonso, ezali activité sorcellerique, ya famille, nanga, na tumbi yango, na zikisi yango, et nyonso, ezali kat na ndako, na ndako na yo pe lokola, moto na kat na ndako, bilembo nyonso ya monde ya ténèbres na kat na ndako, moto na Nzambe, bilembo nyonso ekangi bana na ngai, moto na Nzambe, bilembo nyonso ekangi libala na ngai, moto, bilembo nyonso ya monde ya ténèbres ekangi finance na ngai, moto, bilembo nyonso ya diable ekangi mwasi na ngai, ekangi mobali na ngai, moto na Nzambe, ya tongo tozokota boye, yango nde Mungu na kovanda te, soki oza penza ke oso bandi kokima masumu oza ya Nzambe, ya moto ndenge topelisi wana epeli, haleluya. Na yebisa bino jour mosusu moko noko na en Afrique, kaka ndenge kaka tozobela moto kaka ya boye, moto epela ya bo moto boye, ezikisa ndako ya noko na yo kuna na kikwite, soki na mboka ni etumba ndako ekomi Maria bominga,
Marie abominga. Batuni Marie azaka na France. Abomino ndenge nini ala yepe konjete azakuna. Marie abominga. Marie abominga. Activité nyonso ya bandoki moto l'ensemble todo bebisa misala nyonso ya bandoki na quartier général ya sorcellerie ya famille na ngai au nom de Jésus moto na yo etunga bango ezikisa activité nyonso au nom de Jésus association nyonso ya basorcier ya basangana ebele toyoki ke bamanja babandako ya bango moko te bakei kosenga renfort alléluia na renfort nyonso ezali kobundisa ngai papa nakati ya ndako nakati ya kase oyo nakati ya balabala oyo nakati ya libota oyo na botama moto na yo aucun démon aucun esprit maléfique a opéré kati na bombo na ngai au nom de Jésus-Christ ndeko na ngai badémon mosusu baesprit mosusu bakendeke na malembe te il faut otoka il faut otelema obengana yango alléluia selite wana ekokende na malembe te yaya soki otelemi na ba prière agressive au nom puissant de Jésus. De mon côté, esprit maléfique de mon côté, bima, bo, bima na vida, Seigneur, c'est ma volonté na yo kokisama, volonté na yo papa, volonté ndoki mon côté, volonté esprit maléfique de mon côté, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kaka kombo na esto tombo ni kombo na esto to renverser ba forteresse na bango to renverser ba hôtel na bango au nom de Jésus to renverser yango to tomboli hôtel ya makila hôtel ya Yesu Masia hôtel ya nouvelle alliance ya katina Yesu hôtel ya bénédiction hôtel ya la gloire de Dieu alléluia oh Seigneur kokisa délivrance totale ya vie na nga alléluia papa. Alléluia, au centre de la Lola. Tout le monde a mon il est écrit que tu es venu nous donner la vie et que nous soyons dans l'abondance. Mais dans la vie, la vie, c'est papa. Pour qu'il s'agisse de vie et coca, Seigneur. Pour vivre dans l'abondance, pour vivre dans la prospérité, pour vivre dans la sécurité, dans la protection, pour vivre la gloire de Dieu. Que nos vies reflètent ta gloire, Seigneur. Que nos vies reflètent ta gloire. Oh nom puissant de Jésus, bien aimé dans le Seigneur, faute de temps. Tu vas dire que tu as beaucoup na biso na maboko na Nzambe papa butu papa délivrer pe pongi na biso Nzambe na ngai pongi na ngai délivrer ngai Seigneur na ba ndoto mabe alléluia ba songe na ngai ba rêve na ngai ba vision nocturne papa ya boyi ba cauchemar na boyi ba ndoto wezali kouta na monde ya ténèbres na boyi yango papa na tremper pongi na ngai na makila Yesu pongi ya bana na ngai na tremper na makila Yesu pongi ya famille na ngai papa, trempons la machine à l'écho, pour y a peuple, papa, alléluia, papa, protégez, bango, protégez nos seigneurs, alléluia, makila na yo, n'apportez à moko na moko, nzambe tata, mupanga na yo, n'apportez à moko na moko, pour nous soit comme meka na butu, alléluia, papa, kanda na yo, eko ilaye, akuta na yo, papa, akuta na yo, n'apportez à moko na moko, kati na biso, Seigneur. Alléluia. Érige un mur de rein infranchissable au monde des ténèbres. Et qui franchir et à la paix invisible. Tant bakoya, bako panzana na miruana. Alléluia. Yo te mutolo bake. Mon côté akoya ko troubler pongi na biso. Pongi à mon côté ça la troubler na poko alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Zambe tata. Alléluia. Tamutoko la na profond sommeil na biso papa yaka. Oh, annoncez biso de grandes choses, des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Qui m'a yon sambe tata na libota oyo. Mimonisa papa. Merci Seigneur pour la grâce accordée biso na pokwa lelo. Na prière agressive oyo. Koti kabisote. Mimonisa tango nyonso sambe tata. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous. Qu'il nous accorde sa grâce en abondance. Alléluia. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers nous. Alléluia. Qu'il nous donne tout ce nous avons besoin. Et pour la vie, et pour la piété. Afin de vivre paix la tête, de la paix la tête haute. De vivre ta grandeur, ta puissance. De vivre la miette. Alléluia. De vivre ma progrès. De vivre, Seigneur notre Dieu. Makamuminene. Pour la lokumunayo. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nous beaucoup ensemble nangai. Et biki sayo. Yo osali malade na poko alelo. Bika au nom de Jésus.
Vous allez enchaîner, que des chaînes tombent au nom puissant de Jésus. Que mon Dieu vous visite ce soir au nom puissant de Jésus. Soit solution à vos problèmes d'ailleurs. Ma bota na yefungwa, ma bota na kombo na Yesu. Bala na kombo na Yesu. Na déclaré en tant que son serviteur. Alakasima la maloba ya basali na ye. Alléluia. Kanda na yo ebima na kombo na Yesu. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce soir. Au nom puissant de Jésus-Christ. Qui m'a nzambe tata. Ezalakati na mabota nyonso. Seigneur notre Dieu, ne peine ba brebi ba onan ba ekokota na bergerie ote. Nzambe tata omobatele malamu ezalise yo. Nyonso pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Il est vivant, il est avec nous. C'est le roi de rois, le Seigneur de seigneurs. Son nom c'est Jésus-Christ. Alléluia. Il ne nous abandonnera point, il ne nous délaissera point. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Il est le roi des rois, le Seigneur de seigneurs. Son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi. Quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, j'ai crié comme David. Quand l'Esprit de Dieu habitait à moi, j'ai crié comme David. J'ai crié, j'ai crié, j'ai crié, j'ai crié comme David. Abengamaki, l'homme selon mon cœur peut être qui s'écrit eux. Tumbo la Nzambe, mozomo ya ndenge tozosala baba biloko ya lela ya mwana. Yango tant tozoyemba boyo sauter na kosote, so bozana bana bo sauter na kosote, ete sengo wana oyo mungu na yiba biso ete zonga yambela ngai mobali na yo, yambela ngai masina yo, yambela ngai bana na yo place ozali. Alléluia. Pour la gloire de notre Dieu. Ndeko nanga yango nde tozali kokutana pourquoi nyonso pete tolala pour ya kimia. Pourquoi nyonso nangonga 21h dans la prière agressive, la prière puissante du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur Jésus-Christ. Metala moteur mabe oyakaka yomoko benga pende comme susu invité ye les bisaye pena monoko yango nde kolanga soki pena no like teneke banda to bandi like bo commenter bo kumisa pen zambe na partie ya commentaire mais oyo ya direct boye ezalaka ke ezokende mbango na image na yo na scène ngo na gauche place ya ba commentaire ezalaka okomi okumisi nzambe lobi ya talika moko pona lokumu na nzambe na yo soki nano sabona na te sabone na yo ndeko na ngai pona kopambola musala oyo bien aimé dans le Seigneur. Mais pourquoi nyonso kozanga te yaka ete tolala pongi ya kimia tongo nde ezali ete kobanda lundi ti vendredi wana tozaka na ngonga 6h, samedi na dimanche wana 5h30 dans les mystères du grand matin, mystère place que Nzambe ayaka koluka biso natan le reste des temps biso nde chercher mais na tongo aye tant tozo ya koluka ye na tongo kutu aza déjà wana allons chercher l'Éternel le matin etoye aza wana mais yaka ete toko ça va dossier na biso et pas na Nzambe na tongo nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, tous les dimanches nous avons un enseignement biblique yaka et la Bible me dit que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Foi et yaka na prière te, mais foi et yaka na otozali ko yoka s'occuper au qualité moyen samba confier yo des grandes choses et alité. Seigneur Père alobaki que beaucoup comme ça va tenir sur va disciple. Yango de konanga sombe na Bible, ezala na Bible na yo ya papier. Ezala pe na ba carnet place ya kokoma nzamba mona yo ngaite. Na yo banda kuna yo na ko banda kuna yo na zomo na yo pete. Zamba mona yo ke no ozozo makambo na ye au sérieux pour confier yo pe ba makambo mususu. Ye moko mutolo bosala bango ba disciple. Yango nde na ye pona kolakisa yo ke makambo mususu nzamba zo répondre te okoma na yo na disciple te ba opesa yo ndenge. Ozama na classe te ba komisa kombote. Ozo avantage ya bana classe kuna ndenge ne okoyoka mater kuna ndenge ne. Yango na de konanga. Yango tous les dimanches de konanga. Nase awa okuta ba coordonner na biso nyonso ndeko
ceux qui osent pour ça, ceux qui osent un problème spirituel au bengiviso, bien ceux qui osent pour ça, mutuna oke, on dit que cause là en public était au bengiviso, nation on appelle au kuta numéro ya compte bancaire, dès qu'on a beau sunga, moussa non zambe pe ako sunga yo, dès qu'on a et PayPal ezali, mais toutefois mutu appelle ça, n'enge motemanahe elingi. Place mon côté ezali ke ba pekisi ke bo pesa te baza ba mihibi ko ezate place moko te ke yo bo pesa ba million non Bible lo bibo nazo komana se wana verset ya 2 Corinthiens 9:7 ke mutu apesa ndenge motema na ye elingi yangwana te konanga tant to komiona to komina suka to kutani susu mukola lobi dans une autre prière puissante du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. Amen, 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 amen. Butu malamu na mutu nyonso.